Merci beaucoup, Papa Max, na équipe Mobimba, Nzambe a pambola bino. Eza na motuya mingi penza, na tango tozanango, lokola apôtre Paul alobi, d'autant plus que vous savez en quel temps vous êtes, en quel temps nous sommes. Et sengeli na bino kola mukana pongi. Oyo eza batango oyo mukanda na Jean alobi que mes enfants, nous sommes dans la dernière heure. Où il y a tango, il y a souka, il y a bomo, il y a ecclésia awanase. Donc, oyo neti na football balobaka, ils ont encore toujours vivre prolongation. Donc, tango réglementaire ici et si là qui pensa, tango ici et si là qui est sengeli église est nettoiement, sengeli église est à la enlever comme Bible est ici biso. Et nous sommes na kati na ngonga oyo penza kala mingi te tokoyoka kelele ko beta pe église ko nettoie mais pas na nzambe. Alors malheureusement bangonga oyo est tellement critique que munguna alalisi misute. Eza lokola moto ayebi katika na tango mukie kaka atie ba batterie na union sont en marche. Atie ba stratégie na union sont en marche. À s'investir lokola nanu et salamate na ba siècle passé pour séduire le maximum de gens possible. Ezala dans le monde, ezala dans l'église. Et na katia ecclesia molimo na séduction ici kotima kasi penza oba nanzambe ba lali pongi to zakati na distraction makasi monguna azoko travailler de manière à ce que tokanisa makambu nyonso sauf l'essentiel. L'essentiel pour la biche ezali espérance o tozanango mukolo toko nettoiement toko kutana na Yesu Masia oyo nzambe obiso to salela oyo nzambe obiso to linga nde yango eza espérance na biso to sengeli na komilengela pona mukolo oyo etondi motuya. Alors malheureusement le diable est en train de travailler afin que nos cœurs mitema na biso e bendama na oyo nyonso ezo mema biso musika na oyo ya motuye sengela ki to luka oyo ya motuye sengela ki to milengela pona yango nde boye monunu oyo ebongisami thème oyo toko traiter na séminaire oyo thème oyo na ko partager na séminaire oyo ezali les grandes prophéties bibliques du temps de la fin. Masakoli oyo ya motuya penza oyo etali ngonga ya suka batango ya suka oyo toza na yango pe oyo ekoya nde mama na likambo toko kabola pe oyo motive biso eza pona bana nzambe balamuka pe to bima na distraction oyo ezo ko poussa biso musika na essentiel musika ya oyo nzamba zo mongisa pona mikolo esi ebele. Donc déjà semaine prochaine les lotosa vendredi, donc semaine prochaine lundi, le 16 octobre, à partir de 17h, ici quand l'église des Ali, na avenue de la Science, centre missionnaire Philadelphie, tozo banda lundi à 17h, séminaire yango kokende ti vendredi, toujours à partir de 17h jusqu'à 19h30, et je serai l'orateur ngaende mutu nako kabula le banzambe pendant séminaire yango. Alors nazo ko benga penza communauté nyonso ya bana nzambe baya po ete ensemble toyeba ba mabomba mi oeza kati na maloba nzambe o etali mikolo tozo bika parce que ezala likamoko ya mutuye sengeli toyeba c'est que moto oyo ayebi esika azokende atambolaka na assurance atambolaka na précision atatabanaka te atatonaka te ayebi esika nini nazotia likolo ayebi esika nini nazokende eza mpe lokola bomoi na biso awa na se esengeli na biso toyeba avenir ya mokili eza nini. C'est quoi l'avenir du monde? Mokilizo kende esika nini sort nango eza nini esengeli toyeba c'est quoi l'avenir de l'église
église ezokende wapi, destiné église, mbela église ezanini. Et sengeli toyeba pe avenir ya Israël libota ya Nzambe, avenir nango ezanini. Nini Nzambe azobongisa pona yango. Pe sengeli na nyonso na toyeba mutu na mutu avenir na ezanini, destiné na ezanini. Et sika nini Nzambe azobengel aye penza. Alors, ils ont mutuya mingi penza bana Nzambe ba makambo Bible lobi libota na ngezo kufa pona kozanga boyebi. Tozo que mon peuple périt faute de connaissance. Alors nde angona nazo ko encourager libota ya bana Nzambe atako ba oyo ba yebi Nzambe te. Mais baya parce que tokolobela makomi pe tokolobela actualité. Alors d'ailleurs séminaire oyo ekosunga biso po fongola miso na biso ya molimo atako tant tozolanda information actualité tant tozolanda makambo ezoleka na mokili enseignement oyo ekopesa biso regard mosusu na actualité ekosunga biso po toyeba na kosala une autre lecture des événements qui nous entourent parce que il y a rien de tonnant, il y a rien de surprenant oyo nyonso tozomona eza en actualité sur le plan international banungunungu à gauche et à droite toutes ces choses ici et sakola maka na maloba ya Nzambe ce qui est tali mokili sur le plan international makambo c'est ça na mokili tout eza ko se rejoindre na sens ya accomplissement ya ba prophétie biblique pour la sort ya humanité pour la sort ya église et il est important que ba Nzambe bazala na ignorance te pour na makambo oyo et je vous encourage bozangate na séminaire oyo pour Nzambe akolobela biso mingi pe Nzambe akopambola biso mingi eza motuya mingi parce que eza na makambo mosusu tozo kangama na yango lelo ezo distraire biso ezo mema biso musika na essentiel tout simplement parce que nous ne connaissons pas les sorts de certaines choses. Alors comme je disais nakati ya malakisi oyo ekosunga moko na biso koyeba importance esengeli na biso totia na nini parce que lelo Mungu nazo s'arranger pour que mitema na biso benda ma mingi na okolia nini okolata nini okosomba nini okobala ndenge nini okosala musala nini eza mabete mais kasi Yesu Masiya alobi biloko wana eza ba pagano nde balukaka yango mais kokamwa mingi lelo na kati ya ndako na Nzambe nde attention na biso benda mingi na makambo oyo Yesu alobaki bino te botika bapagano bamitungisa mapona yango bino Nzambe ko pouvoir kasi lelo na libota ya bana Nzambe nde makambo ezo sala essentiel penza ya ba sujet na biso tozo traiter eza makambo Yesu alobaki eza pona bapagano bino Nzambe okipe bino. Alors enseignement oyo ko sunga biso tozonga na essentiel enseignement oyo ekosunga biso pona ko se préparer pona mukolo oyo Yesu Masiya koya kozwa bana na ye donc eza moment ya mutu ya penza oyo kozongisa biso na makanisi ya Nzambe kolandisa elongo bani na makomi eza enseignement oyo kosunga biso po to se préparer na retour ya Yesu Masiya eza enseignement oyo kosunga biso to milengela pona bozongi ya mwana na Nzambe koya ya mwana moto ebelemi napesa yo mwanda kisamuke nikoleleki na mboka ya Allemagne ezalaki na mama moko azalaki na mutuka na na autoroute et puis il s'est fait que mutuka ne ezui moi problème donc en fait a telemi na autoroute a kiti abani ko luka solution ba soda ba policier na ba moto na bango bandai ko na ba mituka na bango bandai ko leka wana alors ba moni maman wana na autoroute a telemi habité maman wana na problème to kita to tourner là nous qu'est-ce qui se passe bango bakanisa ki que tant sous mutu ki kufi obiro eloko mo ya ningwana alors tant ba kiti batuni maman likambo nini hotel na katika nzela boza na pan toki osunome nini maman na zaki neti moi et tout vous dire mais maman oza na maman na biteli likambo ezati habité to sunene to zomona yo nini problème ezali ba insister ti maman na ebisi bango tala likambo ti ko elangai ata na ebisi bino bondi mango te boko zonga neti moi mutu aliboma ba insister maman lobakaka ti mama yebisi ngo abi nazaki na mutuka nanga nazo tambusa na moni mutu moko na nzela azo kanisa nzela pona to sunga ye na mema ye liboso na telemi akoti na mutuka nanga na sima esika ya fandaki na kiti ya sima ye moko bandoloba abi kelelo esi ebelemi na munoko ya bange mama na papa makamoni nezoloba
abandi lisusu kelelo esi ebelemi na munoko ya ba ange pene ba beta kelelo abi papa makamni nozoloba nazo comprendre makamni nozoloba a répéter susu et puis a télémité papa Max azo continuer ko tamsa mutuka asutuka mutu zaki na simane azali susu te à disparaître et lekeli a télémi a kangi a parqué mutuka la pembeni nde azuli neti moi zunguluke boy alors basoda ba aussi habite à la maman tous comprendre te yozali 6e personne depuis journal de les bandits au azuli biso la même chose. Donc comme pour nous dire qu'il n'y a plus de temps. L'obine église na kabola ki moi likambo na vivre na ndako na ngai nazana bana na mikutu babandi adolescence te. Alors moi na ngai moko ya mwasi er na oti musala na zongi ya mbinga yi papa mbala moko ayebisi ngabi papa le Seigneur Jésus-Christ revient, il reste plus qu'un poil, Jésus va revenir. Non makamozo le bazu yango wapi. Donc comme pour et puis expliquer ngaita on a dit nini a expliquer ngalobi eza lokola basuki ya mutu basuki nyon ceci est quoi et tikalika kamwa poil moko pour yesoya. Là j'ai compris que le Seigneur était en train de me transmettre un message pour me dire insiste sur ces choses parce que très bientôt je reviens. Donc bientôt Yesu Masi ezate pona ko tuka nzambe ko banda koloba banda kutu banda koloba bientôt Bible lui patience ya nzambe eza faiblesse ya nzambe te patience ya nzambe eza parce que alingi le maximum possible et bongo ba bongo la motema ba ye pa na yango nzambe azozela. Mais tant que totali signe du temps de la fin on a exploité tout au long de ce séminaire, tout nous porte à croire que très bientôt Jésus-Christ revient et que bongi na biso ko belema. Motuna mayele na Bible alobi abondeli alobi oh Dieu apprends-moi à compter mes jours afin d'appliquer mon cœur à la sagesse. David azosola na mwana Salomon aebisi alobi je m'en vais par le chemin de toute la terre. Na traduire passage de l'émotion na cita qui alobi nzambe pesangai mayele na yeba na kotanga mikolo na ngai awa na se yango eko pesangai boyebi ya komilengela pona suka na ngai. Et passage o mususu ya David asosola na Salomon ebisie nazokende na nzela oyo ya moto nyonso ezali passage obligé. Donc ezala liwe ezali nzela oyo elengela mipona moto nyonso ba misusu yela kabango tango bazaba na mike ba misusu yela kabango tango bazana na fleur de l'âge makasi za nzoto ba misusu yela kabango wana si amuni. Peu importe le temps biso nyonso ozala mutu na mayele ozala mutu tangate ozala mwasi ozala mobali ozala mundelo ozala mwindu ozala mutu na bozui ebele ozala mutu ozangi bozui liwa ezo kipe nani ozate tango na ebelemi liwe ebeti na porte na yo ezala o convaincre ndenge nini tango na yo ekoki okokende ezola kisabiso précarité ya bomo ya moto, c'est-à-dire au Bible bomo na moto ezana kola mulinga tango moke e mati pe e bungi bomo na moto ezana kola nzete tango moke e koli ebimisi ba fleur type ba fleur o efane e koi eloko moko eza société bomo ya moto ezana kola lolenge wana mbangu pena tozoleka pe tozali société ba tango toyaki na mokili tokuta ki batu bazalaki avant batu wana bazala batu miso pe bazalaka pe biso toza batu etende to sukisi masolo biso pe to kokende ba misusu pe bakoya eza lokola des tatoli ya moto akendaki na cimetière amoni kande bakomaka na ba cimetière na batombo amoni makomi moko elobi boye oyo bino bozali ngai pe nazalaki yango oyo ngai nakomi lelo bino pe bokokoma yango. Donc eza nzela ya moto nyonso moto na bwanya
azokanisa yango pe azokomilengela tango ngonga na ye kobeta ekute na position oyo ekopermettre nzambe ala ayamba ye na kembo na ye pona tango oyo ezangi suka kasi oyo nyonso akolengela te bible lobi kosambisama ezozela ye pe moto oyo ezanga suka ezozela etumbu ko punition sanction souffrance éternelle oyo ezangi suka ezozela ye donc eza malamu mingi tango na tango kokendaka kutu na esika ya bamatanga kokanisaka na ntina ya liwa parce que ezopesa yo bwanya ya koyeba ete oza kaka moto nzambe nganza nzambe esengeli na yo omilengela mpona mokolo oyo okotika mabe esengeli na biso kosimba eza ete eza na moto moko afutaki prix mpona salut na biso éternel sort na biso ezali nakoloba ndenge nini eza fatalité te c'est-à-dire avenir na biso eza désespéré te eza na moko afutaki mpona bomoi na biso ye wana yesu masiya oyo amipesaki na ekulusu bible lobi oyo nyonso akondima ye lokola nkolo mpe mobikisi na ye akokufa te kasi akozwa bomoi na seko oyo ya motuya eza esengeli na biso kokanga toyeba ete motuya mpona salut na biso mpona lobiko na biso esi efutamaki ya 2000 ans kuna na Golgotha eke oyo nyonso akofungola motema na ye akozala sauvé pour l'éternité pe oyo bayebi déjà yesu masiya je nous encourage les temps sont mauvais bible lobi rachetons le temps car les jours sont mauvais yesu azobelema tokangama na nzambe totambola na kobanga nzambe esika oyo nyonso tozali nature ya nzambe emonisama kati na biso nde lolenge wana témoignage na biso ekosungama mingi oyo bayebi ete baya kati na nkolo nde liloba suka tokabana ba nzambe. Et pour finir, à partir de lundi 16 octobre de 17h à 19h30 jusqu'à vendredi de 17h, nous sommes tous ensemble invités de Bengami Bissonyo sur le centre missionnaire Philadelphie, kuna na Gombe, avenue de la science, pona Molulu Oyo, autour des grandes prophéties bibliques du temps de la fin. Que Dieu vous bénisse et à bientôt.